Bandeko, bonjour. Oyo video nasaleli bino eza sans filtre, veut dire que bomona naotiela bino video ya avant na ya après. Botala nga bien, bato oyo bayebi Dorcas Bolokoko bien. Nazalaki na banduta awa, banduta ya makasi ya mabe awa, ya minene likolo na yango. Se ya mapeka na ngai ezalaki mwindu makasi, mwindu ya mwindu mapeka oyo. Je crois nazotia baimage, bomona bafoto ya avant ya mapeka na ndenge ezalaki. Même so naokanga foto, bomona mwindu, mwindu mpenza, eyaki mwindu makasi. Nalobaki avant naya nasala publicité to nabenga bino bato bozolanda nga, nalobaki avant nyonso, il faut d'abord nga mona résultat. So namoni résultat nde nakoya koinformer bino. Cher ami, bamama na nga, bapapa na nga oyo bolanda video na nga oyo boye, misusu boloba wale te, wale te. Naolakisa bino video eza sans filtre. Yango oyo eza sans filtre. Video oyo veut dire que bomona nga, c'est sans filtre. Naza na teint uniforme. Omoni, so omoni teint na ngai na elongi eza ndenge moko. Vous avez vu, eya ndenge moko. Teint na ngai eza uniforme na maboko na nga. Bomona, nadécouvraki, bamemaki ngai place oyo epa grande sœur na nga, epa Mama Gloria, Mama Gloria Loposo Cosmétique. Nakendaki, nandimaki te. Abi nanga nondodo, soki oboti mai ya moto, faut teint ezala kitoko. Nandimaki te. Maboko na nga yango bozomona eya ni makasi o oh, basoki mpe bobengaka biloko yango nini, soki bakentox, soki bakento, soki bakeni na nango te, magie te, kisi te. Voilà, magie te, kisi te. Bomona nga bien, ntina kaka motu na mokongo na nga. So na baluki na bilakisa bino mokongo bango, mokongo na nga même couleur. Donc eya te ke etelisi yo awa, etelisi yo awa, etiki awa, etiki awa te. Yango eza esala mutu couleur oyo olingi. Soki olobi ke olingi ozala pembe makasi, okokóma pembe makasi. Olingi otikala na teint oyo Dorcas Bolokoko aza nango, otikali na teint oyo Bolokoko aza nango. O oza chocolat, olingi ogarder chocolat na yo, ezala juste kaka éclat nde balobaka, mais ogarder ka chocolat na yo sans problème. O olingi oza na besoin ogarder mwindu na yo ekoma kaka kitoko, okotikala mwindu na yo. Bato boza na nduta, bato boza na batampon, nduta, tampon, nabengi bino, numero ya Bolokoko eza affiché, parce que aza moto oyo ye bato bayebi ye, bato bayebi Mama Gloria Cosmétique. Ye bayaka na ndako na ye, ye asala publicité te. Ngani mu nayebisaki na bake mokolo na kozwa résultat na mafuta oyo osaleli nga, na obomba secret te, faut naye koannoncer bato yango. Naye koannoncer bino, nasali non, donc naye mpenza mpona annoncer bino. Bino bokóma loposo lokola nga. O nga azalaka loposo ya ngando, etelaka te te, nango eyindaka kaka, ezalaka mabe te. Epai Mama Gloria Loposo Cosmétique, makambo boya ebele, nimero na ngai eza affiché. Obenga na guide oti kuna, mpo ye alingi ndimaka biloko te. Yo soki obengaka ngai, amemi yo. Obengaka ngai, amemi yo. Bato ya poto, bamama ya poto, bapapa ya poto, tampo ekomeli yo camarade. Nalakisi bino na matoi na ngai yango oyo, même couleur. Bomona naza même couleur. Mapeka oyo bomona oyo, batampo ebeta yo, esilaka te, nduta ekata yo, ekotaka te. Tala nga lelo mpe nango mosala émission mpe nayaki singlet, mais avant na bando olata singlet na baémission te. Grâce ya Mama Gloria Loposo Cosmétique, en tout cas seka yango nayeli bino. Et puis mikolo aza na promotion, benga, somba mafuta na yo, prix abordable. Benga, somba mafuta na yo, aza na promotion, aoteka na mbongo mokie. Ozwi mafuta no sans problème. Sala commande mafuta no, ozwa mafuta na yo. Vérité News à télévision vous propose de Karibashi à l'homme de Boya et Makamboza, grande majoie de vous tenir compagnie encore une fois de plus devant vos télévisions, tablettes, tout dépend du format où vous nous recevez chez vous, dans vos salons de coiffure, dans vos maisons. Ça dépend à l'endroit ou autre. Vous êtes au bureau, vous êtes besoin d'un train, besoin d'un salon de coiffure, besoin partout pour biso. Je vous dis un grand merci de côté, pas sans audience, sans autorisation na bino totokaka te tokota mwa pourquoi mon pepe. On vous dit un grand merci, meilleur vœu joyeux Noël, meilleur vœu joyeux Noël, tout balinga biso, meilleur à ma famille, meilleur vœu na corporation presse mobima, meilleur vœu à tous les abakou, meilleur vœu na responsable de abakou comme Mama Zozo na Inde, président Yoshua Imo numéro 1 si la bisal, meilleur vœu tout balinga des carrés de partout au monde. Laissez-nous souhaiter un heureux anniversaire na tout babota lelo, joyeux anniversaire à vous, que du bonheur, longévité, prospérité soit votre histoire, que vous prospérez à tous égards. Nos sincères condoléances le plus attristé ma famille tout baza éprouvé. Je pense directement à mon ami et frère Martinez Sal sa papa naye. Nous sommes de cœur avec toi, mes condoléances de prix place aux arts biso courage tokokende tozama toza ba pèlerin na sa mokili oyo. Voilà, je vous dis un grand merci. Quand vous le remarquez, quand vous le constatez, je suis pas à la maison, je suis à l'extérieur de la maison, je suis quelque part, je suis venu parler avec une de nos concerts alsa ba analyse kitoko bolinga ba analyse parce que accrochaka ezalaka mpenza équilibré. J'aime sa façon ya vivacité akala ma vie, mais on va essayer de faire vraiment l'effort ya kobotisa vie wana na kati na ye. Il s'agit de qui? Il s'agit de Dorcas Bolokoko, à qui j'ai dit bonjour et bienvenue, maman la bébé star. Bonjour de Carré Bachia, bonjour na batutu bazolanda biso en direct ya Vérité News. Bonjour na Baba Cook, surtout bonjour na Bagaulois. Bonjour à Sam Couple nécessaire, Hervé Mikael l'homme à battre, l'impératrice Cécilia Bissol, bon guérison à toi. Bonjour na batu nyonso balingaka biso, en tout cas. Bonjour. Merveilleux, joyeux Noël. Joyeux Noël, joyeux Noël, joyeux Noël, na bakuka, joyeux Noël na bagaulois. Ebi ka nous nazo comprendre ta bakuku kilo wa. Ozo batata appel ezoya te. Ezoya te, era bakuku tokolia te. Le 15. Oh. Le 27, le 18, le 19. En tout cas, les abakuke. Boya, s'il vous plaît, boya bobobobo tolia, pardon, bandeko babolingo, tolia e tolia tolia. En tout cas, les abakouk, nous sommes là pour vous. Bo to bo solution biso esa biso bien. Ah ba joyeux Noël na batutu balingaka biso, bonne année, joyeux Noël, biso tolingaka bino. Mais boloko bien. Ben, gloire ya cosmétique. Nazawa, yo oza témoin, tu peux témoigner. Peut-être bato bakola batempe tosali filtre nini te. Tu peux témoigner nini naza te uniforme. Banda na misapi makolo nanga ntina elongi nanga ntina matoi nanga. Nana batampo te, nana babiloko babenga bakento te bakenda nango te. Donc bongo. Nayebi te. Nakataka bilamba. Gloire ya cosmétique. Bato tu baza na besoin ya mafuta ya gloire ya cosmétique. Bobengi D carré, D carré otindela bino numéro ya cabinet ya mama Gloria Cosmétique. To soki ozwi numéro ya D carré, toye na Bolokoko officiel, okozwa numéro na nga, okomeli nga, natindeli yo numéro. Je vous dis franchement, D carré ata oza na batampo ya ndenge nini, mama nazotraite terrible. Gloria Cosmétique. Oh. Bato bakenda bazikisa bato. Te, ye ozikisa bato elongi te, ye mpenza mafuta mpenza ya qualité. Talaka mafuta na ye, équipe ya savon te, équipe ya rp te, équipe ya savon te, équipe ya r te. Moi elanga. Ye équipe ya te. Ye ezaka ke yebisa ye oteni eza couleur neti ngai nayebi soki nabike na besoin na ngala. Cwa. Nakomi kutu non te, mais nga moni namoni boye nabiti na suka kaka. Oyo oleka mpe. Encore. Mazili mazili. Omona nayebi te na oleka na te, nayebi te te maa Gloria nasuka kaka bo. Mais soki olingi ogarde chocolat na yo, yebi te maa Gloria naza besoin juste chocolat yango etika. Choco. Mais ezala clair nde. Quoi? O mwindu nde lokola bobo manoka. Makambo. Bobo azala na mwindu. Ah te, normal kaka. Eza normal mpoza bobo, normal kaka. Mwindu. Normal kaka. Te wa jaloux. Te, normal kaka. Mwindu. Normal, ah. Mwindu. Normal, ah. C'est le kasi. Ah, c'est le, ah, normal pe. Fabregas kasi. C'est bon. C'est bon, hein, parce que mwindu Fabregas aso ngozana. Gloria Cosmétique aza na somba mafuta na yo, aza na promotion, somba, eza prix moko abordable na promotion. Mafuta eza na 40 $, livraison c'est 5 $. Soki oza na poto, bisika okolinga tokende otikeli yo, agence okolinga bakokende basali nini, batikeli yo wana, eyo dépendre kaka na yo. Na kini awa mafuta ezotekama na 30 $. Bopesa na prime mama na TV. Et tout. Okay. Mais est moins cher, atie cher te. Ya bato to ba te. Mafuta moko ya na da savon nango te. Yango mafuta ya pamba. Ye savon mafuta na ye eza na n'importe quel savon sukoli nango. Ndeti nga sukola yango na Fiton. Ye moko sukola yango na munganga. Nga sala fumbaka. Mutu mosusu meka te na conseiller mutu meka ko te po meka ko hydroquinol. Parce que yango eza sans hydroquinol. Eh pakola yango faut pakola yango pe na eloko eza sans hydroquinol. Eza bongo. En tout cas bobenga biso bozwa bino mafuta na bino sans problème. Voilà, songo comme matin quoi Dorcas Boloko. Neso yaya eh tala. Tala yaya ezwi. Bongo sino mukanga na sima yesa soni. Bongo sino na sima boye. Nakoki mpe natomboli mpe boye na baluka bato bamona nabosansira yango naboyi mokama te awa toza na 10e niveau mo basima mokango mokama te. Voilà, tout ça te. Merci beaucoup watala biso to consommer maman Monique na SB. Maman Monique. Dorcas Bokov, tout, seulement pas si na tongo ka tozui appel moko ezo en fait on sait pas si ça ba rumeur, si ça vrai, si ça rumeur, si ça vrai, basa so sin kuna to kata. Ok, voilà, basa so sin ba to ba miki si la empoisonné à niveau à poto. Qu'est-ce qui se passe? Toyebi Sila comment d'être trop réservé ana bato lisusu te, poison ekowuta wapi? Bato babimisi mwa poison wana baza ba jaloux ya Sila. Oh. Oui, bato balingaka Sila te. Nde balobi ke Sila aza empoisonné. Oyo nga nayebi, Sila aza empoisonné te. Sila travaille beaucoup. Sila asalaka batournage mingi. Azozwa mpenza temps mingi ya repos te. Ah, parce que omoni kokoma ezaka motu fo etambola yo. Ozobalance motu na voilà. Sila aza na temps te que motu moko boye plutôt ya bapoison, bato batiele poison te. Ezaka kokoma. Aza motu olala mokie, temps mingi mosala, temps mingi bafilm, temps mingi. Et puis ces derniers temps Sila tourné baplace ebele, Jérémy, Canal Congo, place boye, Vincent Toulouse, atourné baplace ebele. Oui, aza motu, il fallait peut-être repos. Tomona même pas Ferre azwa repos, tabelaki bazonzaki ti bamai, asalaka bacrise kutu nayeba sera matanga gigole Ferre abelaka makasi, asala bacrise. Ayaka mpe kodimine. Oui, omona bato oyo baka ezala matanga te, abelaka mpo aza motu awutaka na baconcert mambo ebebebebebebele. Motu nyonso na vie tozalaka bedekare, tozalaka batemps barepos. Tokosala première émission boye, tobi deuxième émission, tokotia bamo te, tokovanda ta banda 15 heures ti 16 heures to 17 heures, topemisi ya mpo toyosala deuxième émission. Ko basila bazopema te, bazotravaille mingi. Batemeke baotravaille trop, bazwa temps ya repos te. So lolenge bazwa temps ya repos te, yango omoni peut-être motu fo abela, azwa mwa malaise. Mais ndenge bato bazosembisa ke Sila a été empoisonné, Sila aza gravement malade, c'est faux. Totika kopesa diable accès. Bandeko na nga oyo bodefendaka Sila, oyo boyebaka bolingaka se boportaka Sila na cœur, botika kopesa diable accès, parce que oyo ozotombelaka Sila baempoisonné ye, Sila aza gravement malade, ozoyeba teke oyo ozoluka mpe monguna Satana, parce que diable azalaka pembeni na biso wana. Ok, Sila bato peut-être asalaki ka fièvre, ayokaki ka motu mpasi, malili na poto mpe peut-être changement ya climat, ozomona. Mais heure yo ozoya sikoyo, ozoyoloba ke Sila aza gravement malade. Namoni ndeko nanga moko na ntongo asali yango live, bato baza kobenga mamisa ebelini aza gravement malade, tosambe yaya. Déjà quand on dit que tosambela mpona motu, seka motu aza déjà komi na état moko eza critique. Voilà, ezosenga baprière, surtout mpe sous poison. Ozomona ekomi ya motu moko akomi ya na état critique. E bozoloba ke bakoempoisonne Sila, neti ngai nalingi kombo wana ya poison te, parce que Sila aliaka na n'importe qui te. Sokoluka tokosela bato makambo te ke tolobake lokola bayina ye ke batieli ye poison, non. Ozomona, topesa accès na bandoki ya mike wana te. Moto atieli Sila poison aza te. Cher ami ya baku, bato bolingaka biso, bolandaka biso, ngai nakosaka bino te, nayelaka bino information vérité sur maladie ya Sila. Nga depuis nayoki on c'est 5 jours. Ok, ozala foot non déjà. Oh, 5 jours mais toboyi moto osala émission. 5 jours. Na bosani kote. Soki mapuse obenga odekaka ya so tolobela, parce que namoni bato bango basala yango baémission, c'est pas bien. Et puis bato basala yango baémission baza ba abaku. Bozolinga bopesa accès na bato baya koloba bongo siko moto azalaka réservé, ndenge nini baempoisonne ye, moto avandaka na bato te, bomoni ke ye moko nde aza motu mabe. Non, non, non. Sila Bisalu atikali jamais kozala empoisonné. Asali malaise nde motu nyonso asalaka, asali fièvre nde motu nyonso asalaka, ayoki changement de climat ndenge achange climat nde motu nyonso asalaka. Sila aza gravement malade te. Oh, po ya ch'ti na ni mama bi po ya fille échanger, c'est faux, archi faux. Est-ce que tu vas poser? Si na tu refais la vidéo vidéo ya liputa. C'est ça. Po na échanger na ni. Na ni. Peut-être caméra. Non non non, si la filtra d'abord vidéo te. Ni photo. So on vidéo na ba filtra ngo te. Eza naturel. Si vidéo eza naturel. Bon muto ko poser initier nzoto ndeni. Question mark. Poser initier nzoto ndeni. Adi fini na kuna. Ofini. Fini na. Ozomona. Totali publicité wana po asili ebebi kote. Normal. Aza normal. Bandeko, totika kofungola ba porte, s'il vous plaît. Si tu aimes Sila pour de vrai, kata ba live na yo wana. Kosembisaka Sila est gravement malade. Non. Soki ba poison ebangisi makasi. Yango omonaka Sila azalaka même ba réservé même na biso bata YouTube. Parce que toza nyonso komemaka na internet. Toza parce que oyo tomema na internet eza vie ya mutu. Ero oyo bake Sila aza gravement malade. Ndoki moko akotaki koevoke gravement malade ekoma su grave akufa kaka. Comme sous poison, c'est faut être très sage dans propos na biso. Aza mutu, elle travaille trop beaucoup, surtout ces derniers temps. Et pas Vincent, combien de films Sila a tourné? Azopema te bashilove heure nyonso kaka bafilme, c'est tout à fait normal asala malaise, mais eza teke baempoisonne. Poison ekouta wapi? Biso tolobaka na bino, Sila atoye na butu, atoye na moi, atoye na poison oso oteka sikoyo akufi, ekozwa ye te. Aza antibal. Oh, Sila Nzambe akoti te bavene bapoison, donc eleki ba Sila te. Moto aza infame otoki baempoisonne Sila, tika lokuta. Sila aza na poison mona nzoto na ye te, asali malaise nde motu to asalaka. Voilà. Toboyi kosembisa, bozoya nango ke Sila asali boye, Sila asali boye, tolingi kosembisa wana te, toboyi yango, s'il vous plaît. Oyo nyonso alingaka Sila koyoka bato boye bateke Sila baempoisonne, Sila baempoisonne te, asali fièvre, malaise nde motu to asalaka, mais aza na ye bien, Nzambe akobatela ye, eloko ekoya te. Toboyi bofungola biso baporte d'entrée ke ya bato bakota, bandoki baya barenie, bavanda, badosala yango likita, tolingi te. Mams na biso azalaka réservé na nyonso. Je crois que même ye mo ere atali balive oyo esalami lelo, aza mécontente nango na ndenge osakana te. Nabi français yango bien, mécontente, baloba bongo. Elle est mécontente. Elle est mécontente. Faut elle est liboso po epesa sens na mo. Elle est Sila, comme elle est là, elle est mécontente. Voilà. Elle allait remplacer kombo ya Sila. Elle wana est remplacée, ah. C'est ça. Oh, mayele wana pluriel to. Ya pluriel na makambo toke kaka verbe voir abosani adjectif qualificatif. Tokomi su kuna, tokofinga ye, okofinga. Donc, cher ami ya Baku, on vous aime. Totika babiloko wana, bato bo retenir que Sila Bisalu asali malaise nde motu nyonso asalaka. Elle a beaucoup travaillé, a s'est donné trop na mosala na ye, malgré bato bazondima ye te, malgré bato bazoba oyo basengi koloba. Toyebi ke Sila s'est donné tellement trop na mosala na ye. Totika kokosela mwana mwasi bato makambo, totika ye atravaille. Nzambe asala ye ngolu, ayoka bien, azonga na mboka na ye 2025, akoma encore lisusu koleka. Yango nde toza nango plus besoin, bashie. Voilà, merci beaucoup Dorcas Boloko. On va retenir que les Dorcas abiki eza nzoto, okolemba pe, okosa pe malaise, nezi nobisa leo na lambi. Non, lobi na travaillaki te. Passe nazo comprendre non. Ba toilette ezo simba. Non, lobi journée lobi na travaillaki te bashia. Na biti na oki ba ba zo sembi to na biti te no nga bien te. Na vai nanga. Voilà. Mpo eza nzoto. Sikoyo ye ezaka ata ndenge aza boye, loka bando oyoka bien te, il fallait asala hypocrisie ke aoyoka bien. Non, basoda pe te quand même. Faut tolalaka libanda chaque jour, chaque jour. Faut tolema nde mpe bango balemba mpe. En tout cas, laissez Sila Bisalu tranquille. Voilà, donc kasi boloko na bino tino likambo so atoni kombo oza hypocrite. Qu'est-ce qui se passe? Tomona video ya kulutu na bino, kulutu na biso nyonso, Mpaka Kapash aleka na asali video. Aza mokolo boyo kamara Sinsa. Wapi mokolo bongo? 27 aye 46 ans. Voilà, ya abenge mpaka na yo alekaki asali. Mpaka ngai yangi mama, mpaka na nga te, keka kulutu mpaka na nga ndenge nga camarade. Bon, bref, kulutu na yo asalaki émission, mais qu'est-ce qui se passe? Omoni émission mosali olobi ke ekomi na niveau ba plainte, nayebi te, bapropos ozotenir eza trop. Babi diffamation, avocat na bi asali diffamation, la diffamation. Diffamation, diffamation, question, diffamation. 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 Azalaka avocat diffamation, yo sala diffamation nde. Te, nabosani te, namba oubli. Mokosa ngai. Namba ba oubli, nabosana pe. Balobi asali diffamation pa avocat na ye, mais eloko esali nga mposa kosekisekisi eza ke maître avocat abengi nga mpo avertir ngai ke baolinga bakangisa ngai. Nayebi te. Esalamaka mpe mpona kokanisa motu. Peut-être otika. Te, maître Benga alobi nanga: «Allô madame, c'est madame Dorcas?» «Oui, c'est l'avocat de madame Kapachi.» «Oui papa, je vous écoute.» «Je vous appelle, est-ce que vous pouvez retirer ba vidéo oyo bosaleli Kapachi?» Ngabi: «Retirer pourquoi?» «Parce que vous avez fait ça de diffamation nini, sinon tozolinga koporter yo plainte.» Ngabi: «Papa, comment ça veut dire que porter nga plainte? Tobenga po porter?» On est sur bon. Bona yebisa nde nabange. Non, ninga juridiquement parlant, c'est mon avocat, juridiquement parlant. Mais non papa, mais non, papa, biso so nakangisa bafundi moto abenga moto wana te. Soki kobenga, babenga kosolola, namona yango papa biso abengi te. Mosusu boye, exemple peut-être: «Allô madame, oui, vous allez bien? C'est madame Dorcas?» Oui, je suis l'avocat de Cynthia.» «Ah madame, vous voyez que Cynthia, c'est votre sœur, madame.» Vous voyez peut-être. Mais c'est ça. Papa biso abanda osala moko biso soki oyebi ye procès to atali procès wana, yo dossier wana atali oza na mbeba to likambo moko ozoboya bainjure, peut-être babimisa vie na yo na télévision, abengaka moto azosala mwana na stratégie, c'est ça. Stratégique. Eh. Allô, il fallait moi mettre fallait nanga. «Ah non madame, c'est votre Fallait mettre le bongo. Oui. Ah, et là mon nga choqué. Ah, d'après toi, ape nani? Ndeko na mwasi. Kulutu pe. Eh, ozomona. Ah, te nasali mabe. Osupprimer, c'est trop dinaka ngata mosusu ba te mosusu élevé na mamu na lobi. Vous voyez? Mais elle yo benga pour m'intimider. Vous voyez sous lelo. Lo ne mabeti. Vous voyez, vous voyez. Nazo préparer français dans samba na Cynthia. Voilà, tout continue, vous voyez. Eh. Ah, ngai nayebi te, ere abenga ya bandi kointimide nga ntina monsieur maître, kointimide nga te, nga baintimida nga te, koyela nga baintimidation te, ke bokangisa nga te, mpo so ozalaki na besoin kokangisa nga ndeti Cynthia aza na Gombe ti bureau ya na Gombe, so azalaki na besoin kokangisa nga, anga akatisaka nini grande instance, aki afundi nga mbala moko. Mais so afundi nga te, c'est-à-dire que na besoin kokangisa nga te, po atindi yo avertir nga. Siko ere obengi nga, benga avec toute babani politesse. Politesse, voilà. Toute. Pour respecter mpona aza madame. Oui madame, comment ça moto? Oui, lisusu. Oh. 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 Mais non. Mais non, non, mais non te, mais non, tobima. Likambo oyo. Mais non, ebimi awo. Abenga nanga kombo, mais abenga pour m'intimider. Olongoli te, bakokanisa, bakokanga yo, toki l'opportunité te. Monsieur ne m'appelle plus jamais. Plus jamais susu. Oui, kende oporte nga plainte na la convocation si tu as connu chez nous. Mais babi baprojet makasi, Cynthia moyibi, ozona bapreuve, ozo affirmer likambo wana. Onga afingaki moyibi, afingaki moyibi te, nayebi bongo moko tokoyebaka te. Oh. Bama ozokende trop likolo likolo. Aza moyibi. Ozoki babi bamisu ozoloba baparti mosusu ezokende des contraires peut-être. Te, ngai alobi na ye boye, eza mbala suka mpe ya liboso babenganga, eza mpena mbala suka mpe ya liboso. Soki aza boye, eza koporte nga plainte ya diffamation oyo alobi nasaleli ye, kobenganga te, koporte nga plainte. Alobi ne bien, mais yo pelise. Mokolo kama ezalaki Malika te, ezalaki Malika te, mpo ya asali video, afingi Malika te. Soki kofinga Malika, Malika ye, parce que site afingi ye te. Soki afingaki ye, alinga ya te. Site afingi Malika te, site ayeni kodimine Sila na télévision, afingi Malika te. Ala pamene na Sila. Voilà, ye kodimine Sila na babakuku na télévision. Ngai nalobeli ye en tête ya bakuku, nalobi na oboye bashiya bana makambo nyonso oyokanga Dorcas nalobela ye, à part nayeba na mama Fere takaka sérieusement, parce que alobaka ya bamusique. Mais oyo ete ezokanga na ye boye, naloba ne namonaki na bafete ya bato to Bellevie azala na bango, ozomona wana, naloba nini na ntango wana te. Famille libota peut-être. Azala peut-être te, aza famille libota. Sikoyo famille libota na ye, olia so wana famille libota na bi te. Je dois mélanger famille libota ya bakuku te, eleka te. Abakuku bamélange biso te, badiumnaka mpe ya bakuku te. Et puis ye boye te, biso bamba robe biso wana ya swamana, yo tokanga biso tosombela robe, ayisoko katika robe. Robe nde. Mama yeke national aza na topréféré nani? Ye. Le choix est clair. Le choix est clair. Yo mpe le choix est clair, bato bapréféré yo ye, bafamille libota. Mabe soki na mutu te. Mais toa na mutu, sikoyo oyebisanga yaya, topréféré nani? Yaya bazosima na poto, bosomba robe epai Shokoko, olingi repose bonga Gloria Cosmétique, olingi robe aliputa ya bien, ai Shokoko aza kuna omotetele oteteke mafumbe o tosomba maputa epai ai Shokoko, azoteka bapie ya oteka mpenza bademi super ya bien, bosomba epai ai Shokoko, bango kuna famille bote esomba. Mais donc seulement vite fait nakoleka eloko wana te, eloko vite fait tomoni mpe nayebi te na Rémi avandi ne kaka ayesu na tanti so na makambo. Oui, ezalaka nani? Tozongisa ba voice. Toyoka, tomiyoka, amiyoka. Amiyoka. Ciao. Amiyoka, amiyoka. Amiyoka la voix. Amiyoka. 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 Akomiyoka. Osalanga makasi makasi. Wapi moto yango atindela biloko yango? Nani atindela biloko awa? Awa, oyo bamurashu. Oyo ekozala awa. Awa. Moto azwi rage, rage ya magoda. Ekota. Ekota, ekota. Boya kotala boya. Yaya yaya. Ese kata live, na kati live d'accord. Ata sala kati. Pole pole na papa. Yango akotika kopela na kinikini. Ya. Malika manya. Lekechu. Ivette ma mayaka. Ok bébé. Jeune fille batate. Jeune fille, yekisa yekisa bande bande. Ok bébé. Jeune fille oyo, jeune fille oyo après ebana ya télévision obi ofinga sile omoni bino bozanga basoni, bozanga bavaleur, tellement ke botekaki bomoto, boteka humanisme, bozanga bokoma banyama, bokoma koya kofinga sile, okoma sile moninga na bino. Parce que ta moto ya boye, yo oza nono oyo miso loya bana mwa bino purité. Donc yo oza moto, faut obwaka na lifelu impur. Yango wana il faut babwaka na lifelu. Yo oza bato oyoka na Sodome na Gomore, yo. Sodome na Gomore susu. Bale babongo ti Gomore. Bapanza yango na ntango ya Noe, yango ya Noe. Lot. Lot lisusu. Bible ekiminga fo azonga. Na Lot libanga mungwa lokola mwasi ya Lot na badesordre ekotika mayanga okonyaka na zuwa yanga nde nakoki komela moto. Tu es mon amour, tu es dans mon cœur, tu es tout ce que je rêve. Ye yoka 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 zela ye sikoyo tanti Remi Sila aza son amour na ye, arevaka Sila. Likambo nini? Aza fanatique révolté mpe. Oh, moto agarda se numéro asila etile yo, numéro ya Belvi, moto solo ya Belvi. Ya blokanga mpe na bloka to se supprime, ablokanga mpe na bloka to se supprime. Ayaka ya no video. Ya yoyo wana esika moko. Siko yaya wana, siko oyebisanga ye, siko aza fani ya Sila, ozomona amour neza. Siko Sila tala moto agarde numéro Sila, olekisa bino nateke bino. Sila so ablokanga, siko nga natuni question: Sila kobloke o ndenge nini? Parce que Sila ana numéro na yo te. C'est ça la grande question, faut se poser. Et puis likolo nango, Sila asalelaka Samsung lokola nga. Samsung so ata wana numéro na ngai te, ngai na numéro na yo te, profil na ngai ya face ya WhatsApp ebima epa na yo, mais iPhone nde ebimaka te, faut moto ana enregistre yo. Sikoyo yo, sikoyo kombo ye nani ekiminga yo, tanti na biso, sikoyo ndeko na biso ya mwasi oyo, yebisa ngai: Sila kobloke o ndenge nini? Sila na numéro na yo te, yo garde numéro ya Sila ntake ki? Akota mpe komoni ya numéro ya Sila mpaka komona so mpe na pasi ye. Oyo bakoma te. Awa mpo bakoma. Ya garçon. Voice akoma na voice. Voice ye, de voice mpenza ye, de voice ye. Parce que ngai otuna mama, papa ye, mama ye, biso oza numéro ya Belvi te, yo numéro asi esali na telefone na yo. Tala badétracteur bango ye yo. Nalobi français. Badétracteur. Badétracteur, voilà. Non, alobi ni détracteur. Nyobi détracteur, badétracteur. Faut en français détracteur, faut cha logo détracteur. Détracteur, détracteur. Eh bon, on ça. Ah, émission ya eza kombati. Oyaki émission kombati, omona baremi wana baza badétracteur. Naza na ye nanga tanga, ozomona sikoyo yo oza na numéro te, mpo numéro ya Bebi, Bebi ana numéro so Bebi, Bebi abloka ye. Mais sikoyo ya Sila esali na telefone, mpo monake ba bazoba mibale basangani, zoba yambi ye na zoba mosusu bayambani. Mpo bazalaki bato mayele, so bananga babi parti ofo tokata yango ya kolakisa ke Sila oza na numéro ya Sila, eya déjà mabe, eboma biso. Tellement que baza bazoba mibale bakutani, bourrique na bourrique égale combien? Bourriquson. Équipe de bourrique. Basalika bango babourrique te. Ok. Ya nani okizenga masanga bourrique ya nani? Yeya wa makambo kotanga bakoma bana na te bankele bashiya koma tala bango te, nga tala yaya sisi ya pasi. Entre parenthèse, namoni ma 4 les filles analemba kuna asala émission. Azalaka mokala ya camarade na yo. Nani apema na? Apema ta aloba oh, abalaka mobali atika asundola yango. Aloba ya émission yo keba na koma wana nono. Keba na koma wana nono. Nga na camarade mona pate bosala na famille bota bosango bino na bino. Nga mapate na bino botuna libandi mosusu oyo auta Dubai oyo Belfa atindaki epa Caroline azoli ba bijoux nde nasalaki ya mama. Nga bomeka nga mabele apete te. Eh ba bijoux. E ba fantaisie oyo Caroline atekaka. Oh. Nga na mabele apete te. Ah, Ba fantaisie Caroline atekaka. Ah? Ba fantaisie te. Ya ba argent. Ba chiyete ya nyonso oyo elatela ba fantaisie. Eh ba fantaisie ba argent. Eza or te. Or te ya ba fantaisie. Nga komeka ba jama pate te. Pali pate penza nga penza na bosana na nga na koma likukuma fa 100. Donc namoni otinga video mobe bembelo mpo mpe wana okanda ke baevite ngai Tozobebana te, Barezi c'est notre frère. Frère, bakobebana te, biso ye esika moko oza na matière ya pasi. Kaka likambo ya bikuna Fanny Katale abwaki ngunda. Ake wapi? Yves Molato pa abwaki ngunda. Ye Yves awutaka nani wapa babwaka ngunda. Ke pas ça. Kaya na tuni te Yves awutaka wapa babwaka ngunda pa Jérémy. Question na poser. C'est ça, c'est pas Jérémy. Yves pa tambola. Mais Yves pe avant de sika moko ko tambola tambola kitoko pe te. Yoka na lo na pesa. Na Fanny Katale na Yves Conseil. Vous voyez na vie eloko ezoboma baartiste baza reconnaissant te. C'est ça la reconnaissance, voilà. Vous savez, Jérémie Yer abimi, akuti bato ebele. Mais il s'est imposé, lelo kombo eza likolo evandi. Surtout ça. Deuxième chose ezali moninga Yer azwi bino. Po bato ba artiste baza ebele. Tokosala bato te na Kenya tokozala na 1 million des artistes. Ebele. Oyebi mokolo mosusu navanda na Joël Barezo que je salue. Azalaka kaka. Azalaka. Joël Barezo atunanga mokolo mosusu abi nanga osolola na Jérémie Chaban no abimi. Ah, est-ce que oyebisa ye na te abenganga mpenza tosala babiloko ya tondo na ngai na bando osala nasala nga te epai na ye. Ebi tokabwani navandi nga nabi ah, c'est-à-dire que à comprendre que Jérémie akozongisa ye en actualité. Exemple typique na kopesa Déborah Bombole. Déborah Bombole. Ere babengani na famille libota, mwana bato asilaki. Mais lelo Déborah azongi, leki na nga mwasi azofilme bisa lela Déborah niti akufa. Anyati ba Kristo. Bakristu bakoka yango te. Deborah ndoki. Aujourd'hui, toloba na vérité. Aujourd'hui, Deborah wana azongi. Liza Herbe abengani epa Belleville. Soki Jérémie te Liza babenganaki ye tokosa bato te. Je suis pas contre Liza, je l'aime beaucoup. Nalingaki makasi, mpe nalataka. Nalingaki parce que aza moto agarda bande na ye, azalaka mpe très poli, aevitaka problème. J'aime beaucoup Liza. Mais nazotoloba oyo eloko na eloko na kombo na yango. Ozomona soki Jérémie abendaka Liza te. Pona Simba da babengana Liza kala. Oh, longa wana yebi. Liza alinga ye pas sila, ta singa sila pardon, ta ye pas sila te. Mais Dieu a fait grâce, Jérémie wana a récupéré ye. Lelo komba Liza esila te, le contraire par rapport ndenge azalaki pas belle vie. Na ndenge akomi pas Jérémie kombo emati. Exemple mosusu nakopesa neti ya moto oyo ya Fanny. Fanny, je t'aime bien, je ne suis pas contre toi. Fanny, nga nayoka à l'époque, Fanny moto aya na Bellevue na théâtre. Na banzonzing, à l'époque, nayoka yango. Sikoyo Fanny, yo moko soki ovandi, otali moto ya génération na yo, Bellevue. Po Fanny abanda te, Bellevue pe te. Fanny moto ya génération ya Fanny eza basila. Ba mama mindondo, tokosa bato te. Oui. Wana eza génération ya Fanny. Basila ba mama mindondo. Si Fanny mutakala. Oh, bah, oui, Fanny mutakala. Fanny a plus de 20 ans de carrière na cinéma. Ah bon? Mais on se le dit, tokosa bato te. Eza neke chance epesamela ye te. Ozomona, ye aza bato, Fanny aza moto fi auti na ba CD. Ozo comprendre? Eh, aza moto auti na ba CD, Fanny no bomoni ye wana. Mais Fanny na ba CD oyo jouer, bisika oyo outi. Fanny okendaki inaperçu. Oleki inaperçu, voilà. Jérémie. Naki Jérémie na ye. Atali pe kaka, ah ndeko na nga mwasi oyo. Asala ni pe makambo yango biloko bato babenge te, tikaka mona sala nini na récupérer. Mais faut être reconnaissant na moto wana. Ata moto yango asali yo mabe. Oyebi nga nalobaka bolamu oyo moto asali yo ebomaka mabe ya moto wana. Bien carré, moi tovandi boye bolamu oyo osala nga. Nayebisa ngo na bi bafunda ngai à l'époque ozoyeba 4e rue na bimaka te, papa bisa boya na bima. Nakotisa ba émission nanga pendant un mois, nakotisa mbongo na kombo na ba émission ya Décarré. Yo kasi bolamu no wana. Toswanaka nga noma, tobebanaka, ye mpenza ekei. Mamonaka nga mona bengi mpo ani, mpo bolamu na yo evandanga na motu. Sikoyo bolamu wana oyo ya Jérémie oyo asali Fani, kozongisa Fani en actualité. Fani atangela biso a mutu nini angaka meme Dubai soki Jérémie te. Toke na Yves Molato. Yves alingi nga, nayebi nanga ye te. Nayebi Yves ke epa Jérémie. Bato bayebi Yves epa Jérémie. Atuka na naka na film ana papa Yves Molato yango kani mpasi nayebi Yves wana. Na découvrir Yves wana epa Jérémie, or que bazo apprendre ke Yves wana aleki baplace ebele. Barcelone azalaka pa. Sikoyo yo epa bato wana ozalaka kuna, oyebana te, otika jamais kozala reconnu. Oye pa Jérémie, oyebani, mais bozala quand même reconnaissant ou reconnaissante na motu wana. Ata aza na mabe na ye, ata abomeli bino mutu, ata asali bino likambo ya zala quand même reconnaissant mokie. Mona bolamu oyo asaleli yo, yaya. Lelo bozozala reconnu, mokili ezoyeba bino grâce ya mwana mobali wana. Inaperçu te. Fani Katali, eloko ozala mpe so oleki na nzela, babele po eza na Jérémie. Fani bakofinga kotali fe Jérémie afingako te ye mabe te ye boye, omona. Donc veut dire que moninga akomisi yo marque. Ozalaki marque te, mais moninga te marque ko na ndenge mabe te. Fani, je t'aime bien. Peut-être que tu vas dire que je suis contre toi. Non, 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 naza problème na yo te, mais ce que moi je te dis eza conseil. Soki oza, si peut-être que, parce que maman ebele, si peut-être que boza na baproblème entre yo na Jérémie, ma sœur, bokende bo arranger, zonga vanda. Ivi soki akosala lolendo ya kimobali, atali ke Jérémie aza mobali, ye aza mobali. Soki akende ake mpo Ivi yango bayebani, toka se ndenge akali oke akosala groupe. Eza pasi. Yebisanga soki tosolola, Ive wana osala groupe nini? Nani ayebi Ive? Ayebani wapi? Moto afuli ye Jérémie te. Bacomédien, s'il vous plaît, soki bolandeli mpe bien, eloko te mosusu esaka Jérémie ya bana na bapanzana kaka batata na bamamo baya kojouer pa Jérémie. Nde bazoluka bapanza bango. Oyebi ngai, ngai dernièrement motu moko tobenganga, alobi nanga okutu mato pasiyika bi aojouer pa Jérémie sude mpo ba Jérémie amemaka papa ale na Thérésia. Alobi non, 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 mama Top ye moko tokosa mpe tokoma kosa bato makambo. Ye moko mama Top ndenge aza, aza consciente, ayebi ke ata baJérémie, papa ale bake, baThérésia bakei, voyage ya Jérémie esili nanu te. Omoni bato botala, botala Jérémie ondire na vision moko bozolimite ye. Ok, botali na vision moko ya aigle, parce que Jérémie vision eza molai. Kanga date lelo nayebisi yo, 2025. Jérémie 2025 akomema plus de 20 comédiens na poto na presse. Nazotalaka Nzambe ekenda tata na nsama ekangi oyo na biso. Loto oza le 19 décembre 2024. Kanga yango, bato balonda bakanga yango, bakomona Jérémie akomema baartiste 2025, amema baartiste ebele na poto. Moto na moto aza na vision na ye. Baoyo bakendaka Dubai, est-ce bango moto bake Turquie? Baoyo bake Braza, est baza bato bakendaka Dubai? Donc tozalaka mitema kokita, tozalaka posé. Voilà, patience eza pe te pa surtout. Bon, patience eza epa na bino te. En tout cas, Fani, ndeko na ngai, nabeteli mpenza yo sete, cherche Jérémie, bosolola, bobongisa. Si ya si ya des mésententes mpe déjà mpe mai eninganaka mpe pamba te. Voilà. Akele nungu nungu. Si y a des mésententes, en tout cas yaya, boluka bobongisa. Eza lokola ye avant, non pas hier, na prendre bandaka na betango kara na komona Minata bimi asali vidéo sur Jérémie, tutu bango ebele na komona mpe nani babi mabidi na Jérémie na nini ya kombo ye nani ya comment dirais-je, ya matanga ya mpiko, balobi eke ezongi fale komona babi kara moko ya liwa. Moi, je me demande, mabidi na Jérémie, c'est quoi les problèmes? Oui, baartiste bakabwa. Mais Minette atunaki pa Jérémie na gaki. Yango ninga mpe naokambo bi bo babebani, nga nazokamwa. Kisaka boye. Ekomi nini? Bato bakovanda ata 2 jours bakutani te, fo babebanaka. Soki olandi mpe bien, ta mosusu bato mosusu bayoki kosa Jérémie makambo, bayoki kosa mpe mabidi makambo. Vani bakosala alobi boye. Nayebi neti nga lelo navandi, babengi nga, nga akosaka te. Alo Bolokoko, oyebi ke Fani aofinga Jérémie, mpo oyebi ke nga nakoma odéfendre Jérémie. Babengi nga mpe, oyebi ke Fani aofinga Jérémie, nde alongwe pa Jérémie, aofinga Jérémie makasi. Te, atake moto nga bi te. Avant même nafinga Fani, Fani na problème na nga te. C'est pas dire que so na défendre te, c'est pas dire que so na nde défendra Jérémie. Soki Fani asali mabe, mama Fani na no finga mama Fani, non, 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 il faut na yoka pe na Fani yango. Nabengi JS, a JS pour boni a dodo mwana bato, mwana malamu Jérémie. En tout cas ayebi ni makambo wana te. Vraiment bato innocent ke azali, ayebi ni makambo, mwana bato, mwana malamu. Abi ya dodo nayebi te, a dodo omona. D'ailleurs, c'était JS normal. Tu comprends? Pourquoi Ebashia? Mais moto abenga wana, souci na ye, bayebi ke biso toza la voix du peuple, ayebi ke Boloko soki alobi ekokoma, parce que baluka ni Boloko koloba mpo baluka bakabolanga na Jérémi. Baluka eloko, bacréer lo zizanie. Zizanie. Fani ayoka yango, Jérémi ayoka yango: ah, Boloko kosali bongo mpo ya nini? Ah, Boloko ekomi nini? Koswana. Ok, nga biso nalobaki ke ngai lokola Jérémi azosala mosala ya bien, nakozala obligé ya kodéfendre mwana mobali wana, à bien ou à mal. Nakozala obligé ya kodéfendre ye. Mutu to akolanda nga awa, kobanga nango te, na mabe na malamu, nakozala obligé ya kodéfendre Jérémi. Voilà, tout soit déjà moi mama cameraman na groupe na biso komo lema déjà komo lemisa elongi bote biso regarde te soki image eza pe mwa kotengama. Bokani na bwakama ete kitoko wapi ya cosmétique. Parce que c'est mon très kitoko. Yana tuna ko le monso ko sala ngo. Ah. Akoloba. Lobako. Tokela so na fin de l'année. Babaka la paix pour qui sent la guerre. Ekitaki, emataki, afundaki parquet, bamande kofutama, ekitaki, ezongaki. Soki peut-être ose senti que le roi neti po neti avocat capage azwa courage ya kobengola telefone, seki base sentir que bapropos ezalaki trop fort, eko kosengaka yano pardon na caméra. Ah. Pardon. Donc responsable émission te moke kangelaka micro, s'il te plaît. Donc voilà, vous comprenez, ça est fini pour aujourd'hui. C'était là notre humble serviteur des Caribe. J'ai reçu pour vous Dorcas Bolokoko. Elle était face à nous pour nous parler à maman qui énumérer moi ma question moke moke. Toujours ba temps belé parce qu'elle a maman moi donc on s'occupe après ça ba quelques minutes. Mais peut-être combien de minutes, mais pour comprendre kaka que toza na bino elongo. Je vous dis un grand merci. Abonnez-vous massivement, likez, partagez, laissez des commentaires. Meilleurs vœux, joyeux Noël batala biso, joyeux Noël à toi Dorcas Bolokoko, joyeux Noël à toi Annette biso, joyeux Noël à tout balinga biso de partout au monde. Je vous dis un grand merci. Annette Bolokoko, c'est ça, Annette Bolokoko, voilà. Joyeux Noël biso na Raïssa Bolokoko mutu mutu. Joyeux Noël, meilleurs vœux, merci bato batala biso. D'ici là, portez-vous bien et bon ce programme sur Vérité News officiel. Au revoir.